Voilà, oye beti na butu ya lelo ya kotani sa tongo ya mardi 13 décembre 2022 et saliba dégâts mortels na ndenge ya kosanate kwenyo sur la ville province ya Kinshasa batu bazako lela batu bakufi bokozo yango avec impact na idéologie na édition ya lelo mbote Kinshasa mbote Brazzaville mbote mokili mbamino ba bozabo éparpillé à travers le monde bosala ka confiance na magazine na bino point shot refoune édition ya lelo mardi 13 décembre 2022 pour nous bino ke kaka ndenge na bino ba titre ke kuna na commune ya Mongafula batu bakufi ebele plus de 27 personnes mobimba na mvula o ebetaki na butu ya kotanisa tongo ya lelo mardi bozo reportage ya Fiston Ngiesi. Bandeko oyo bozo komona balali boye bakufi ya yandi melanga ike bakufi na bango na guerre ya Bunagana te kasi ezali nde mvula oyo ebeti na butu ya lelo kotanisa tongo ya mardi 13 décembre 2022 ezalaki nde milelo la milelo awa na quartier Musangu na matadiki bala na commune ya Mongafula ya plus de 27 moro bakufi na mvula oyo ebetaki na butu esali ba dega na ndenge ya kosanga te botala batu ba perdre ba vie na bango kaka boye moyepe to kondane nzambe zate parce que mvula nzambe ne mutu abeti saka boka population oyo ba vivre evenement mvula oyo ndenge ba solo micro na biso ya point show tozali na Mongafula quartier Matadi Mayo barabara Vuvam. Bon eloko komeli ngai ezali liwa ya mwasi na bana misatu oyo bakufi kuna bomoni bango bon ne mabele eyeko beta na ndaku ndaku ebukani e fini bango. Alors que biso tozala kamalamu mais mbula lokole beti makasi mbula or que kuna na prince deja esala ki dega mai nyonso ya prince yango eye sopani kotoyo ne yango ye kosala siko dega wana nyonso bomoni kuna. Donc suite na musala oyo ba chinois bazali kosala za ya mabe pourquoi parce que yango tindikili biso mai nde eye kosala ba dega e pa na biso ko bon eloko comme el biso wa ezaki ya ba partie ba iner musala mabe oyo ba chinois bazo sala biso likolo wa ndenge ba timoli ba terrasse e buki makasi donc mai nyonso ya prince e kiteli biso na se parce que tozana quartier moko accidenté mai e kiti makasi jusqu'à ce que eko kundanda ko ya papo esika bomoni ba koro wana donc ndako ekundami tango mai ye ezipi bango na basaki donc to timoli bango ko timoli to bandaki opération depuis une heure papa zaki ye moko a meki ko ko ede me simba kite ti a sengo seku to ye wana partia une heure to bandi ko luka bato na ko luka ko timola ndenge bomona na komi boye donc to timoli bato wana ko timola na se ya mabele nde to bimisi ba koro wana to zane esika ya mawa ya pasi oyo mbula ebeti ememeli biso maler ememeli biso liwa na bana na komini ya Mongafula quartier Musangu bibembe tandami tozata na sa bibembe kobanda likoloti na se bamama bakufi bana bakufi kanivo ya malamu eza te depuis mboko mobutu atonga ndenge akenda atika eloko ya malamu te kanivo terase eza te mbula nyonso ezobeta meme biso ta na veni carriere wana bandako ekei bana bakufi aveni nyonso ebebi na mai nyonso ezokuta zamba telecom ezokota biso na bandako mai nyonso ezokuta likolo ezokota lelo tose retrouve na bibembe bana bakufi lelo bainga bazala bakonzi ya mboka oyo lelo bakei tosengi na mokonzi ya mboka ata ye biso situation oyo atika biso bakama bachinois tozala mposa basafrikas esaa musala bovede esaa musala bachinois bayebi eloko moko te place nyonso chinois azoleka malere ezoya kaka tosengi na mokonzi ya mboka atalia biso makambo oyo sino te tala nano mpe bana mboka mpe batomboki mabiloko nyonso ya bachinois nyonso bazwi yango bakei nango mpona kanda bana bandeko na bango basali nini bakufi na makambo ya babuzoba ya makambo ya tozalaki na biso bie lobi tolalaki bie na katikati ya butu mbula ya makasi ebandeli biso premier mbula ebandi deuxième mbula ebandi mai oyo eutaka sans fil na bapresse oyo bachinois batongi oyo mai wana ebordé eke kobuka kuna aveni bamba ebuki yango ememi bato oyo nyonso bake kose retrouve na shit moko ezaka na boma kuna na se bake kose retrouve kuna tozwi na boma kuna 12 mort 4 oyo baza vivant baa na hôpital
na mayo kuna na atre ya mayo tosi 11 personnes oyo baza na baza kokufa 6 personnes baza na hôpital to ebité au juste ba chinois oyo presse ba tongeli biso ba memeli biso ba liwa o toni ni ba sala ki biso presse ya ngane bukani basi ya mbula na ba terrasse ya ba chinois ba tonga ki ya mikie et débordé memi ma itikuna na se yango ebomi ba mama na biso ba leki na biso ba grand frère na biso au juste to ebité ba chinois oyo ba tonga ana mboko ba uta ki ko tonga dernièrement et uta ki ko kwea ba yo su ko tonga lisusu yango na ucho kwea asi ma wa pe souvenir bibembelali ebele awa na kati ya mboka na mboko tozo vivre kaka na se ya pasi boyokani ezate respect ezate mokonzi azate biso nyonso mandefu na mandefu mboka mwaye bonga ezate hein ata ba chinois baya kosala na ndenge ya mabe omoni ndoki pwali ya mutu azaka ye moko te fo bazala mibale misato biso ba kolomboka lève tozo pesa mabele tozo tala na kopesa wapi na kotika wapi ba place yo biso tozo tika pote tozo mona mabele za mabe ba brukumese bateka ba chef a quartier bateka ba chef a localité bateka ba chef de rue bateka ba cadastre bakanga donc basi kaka place ya kotika nzela to tika nzelo po mayeleka ezate ozo mona. Donc, il y a un déca, il y a un casse, et puis les Chinois, il y a qui ont bongi ça, il y a un casse, il y a un casse, il y a un casse. Le problème, c'est que les chefs coutumiers ont respecté. Les chefs coutumiers ont respecté. Asolo la nabiso ayo kwa makambo biso toza nango. Bongo tokotala mokile kome mandege nini. Mesoko mutu nyonso. Muyaka mzombo, muntandu, muluba, munani. Ataza pembeni ya moni mabele wa batika. Ya teki na mutu msusu. Mezo ye bate sika na totika kita msusu tozo mona. Eloko moko tobenga kantumpa. Tumpa donke sika moko libulu eko yuko zala. Bango bateki. Mboke kubunga te. Oui, biso point chaud. Toko ben na pe population matoyi, boye baka bisika nini bokoyi kosomba pe boko kotonga avant kotonga, il faut yeba soki kote wana mabele eza urbanisé parce que soki eza urbanisé te ndenge bamvule eza ko beta boye baka niveau eza te ba canalisation eza te nde yango eza ko sala pour que e causé ba inondation ya boye. Toko senga kaka na ministère ya urbanisme et habitat kuluka ko yeba esika nini bako kotekela bato esika nini bato bako kofanda na esika o bato bako kofanda te siko ya boye milolelo milelo day national ce n'est pas bon e okani totika la kaka na commune ya Mongafula kuna na route de Matadi entre Kampem na arrêt Mapendouze kuna yaya nzela ekatani bato tout bako uta Congo central moye bako ta kichasa ezate ope bako uta kichasa moye bakende Congo central ezate bozo reportage ya Fiston Ngiesi. Mvula oyo ebeti na butu ya kotanisa tongo ya lelo mardi 13 décembre 2022 ya ndi melanga ike model esali ba dega awa na ville province ya Kinshasa. Pardon messieurs, pardon madame. Tozali awa na route de Matadi entre Kampem na Mapendouze ya yanzela ekatani ekabwani awa bato ba route Congo central po ba ya Kinshasa moyeba leke uzate o pe ba route Kinshasa po ba kende Congo central moyeba leke zate population eleli pona misala oyo ba chinois baza ko sala est-ce que baza ko sala yango malamu tote yaya boyo kilangai iloko oyo tozana Mapendouze na komina Mongafula. Eloko komeli biso mbula oyo ebuki nzela a cause ya misala ba chinois bazo sala nzela numero 1 ya route de Matadi yango nde zo sala kisasa po elia soki tozo vivre tozo lia bien biloko mingi utaka na nzela oyo lelo yo musala mabe ba chinois tala sor nango baterase bache baterase mike fale bache baterase ya minene pona mai evage mai très bien bango bache baterase ya mike makasi ya ngwana moni cause ya biloko yo ya ngwana sengi na chef de l'état na biso auto votaki chef fati
béton. Tiens les labissons macamboyo. Zo solution pour les Chinois oyo. Bah ça labissons banzela yamike. La minute où tu as banzela intervention musuzute oyo. Eko longo la bilo ko banda awa po eko managisa ça. Toti kala kana banzela moko banzela ya Zamba Telecom. Banzela ya Zamba Telecom et bimiti mbudi. Si y a un moyen, bakoti na ta des engins pamba. Eso ko banzela wana. On a bu l'eau que comme on a qui ça va tout va vivre. Passo aux amonga foule aussi matadibala, matadibala aussi motué mais ma ouvert en voie que ce qu'on a tous les écoles à ma pindouzi. À tout là qui n'a boutoumbou les bêtis n'a deux vers deux heures et bêtis mouquier mais papa t'as la ba réalité prince et cabani kati kati. Oh, et sa route matadi route donc et sa route mon principal ok. Bilo que comme bima banda ba Congo et so bima donc. Vous m'délez à Kangama et Panzani beaucoup filmé kuna botala. Nous sommes dans la commune de Mongafula, précisément route nationale numéro 1, donc vers Matadikibala, en vrac, au Kendemitenzi. Nous sommes dans le Béti, donc et Kaboli vraiment route en deux. Et Kaboli route en deux, et côté parti sans fil, et côté parti Matadimayo. Il y a eu des morts terribles. Nous sommes dans le gouvernement. Nzela azalaka mais quartier kozalaka na nzela mon côté. Toi na possibilité ya kozana ba backup ya banzela. Ozu ya partir à terre jaune bokorozo nzela neke bimati ba delvo. Ba to bazora centre ville ba kosela nzela wana. Ozu na nzela ya a on a ciment vrac et il y a une possibilité de tracer encore une route pour ebima vers entre Bonobo ko Kendetikuna. Donc na minute oyo toke misala te on est là. Sans raisonnement, tu évites de ressortir en dengue, même moto, même à ta bateau, ma colo, moyen coléka, et donc, exacte. Ah oui! Oyo! Toko senga kaka na bakondi, o batali, misala y infarctuture, boya rapidement awa na lombango, parce que ce qui boutique boye, et koza la passe, surtout, na ba commerçant, o bakenda ra Congo central, koya pena bata misala, et koza la vraiment passe, boya déjà kota la komate, ce que boyo sala. Pour que Boluka, Bozongi Sanzela, Oya route de Matadi, qui toko. Oh, Toloba quitte, Biso Poncho, Tolobi, ce n'est pas bon et ce n'est pas du tout bon. Toti Kalaka na dossier à Batu Oba, Koufi na mvula ya Boutou ya Lelo ya Yandi Melangaike. Kuna pe na komini ya Selemba ou Batuba Koufi kaka na mvula oye beti na butu ya Rotani Satongo ya lelo mardi. Reportage ya Kiko Yosa na Eveline Likunda. Balobaka après la pluie vient le beau temps kasi oye salemi awa na ki na komini ya Selemba ou bolu kelango kombo bandeko bondi melanga pofa so tiki ba dega. Non. Banda kwe bukani banzela kutu tolo bate. Bato misusu bazoki e bongo oya kokufa non milimo na bango epe makaka na kimya po pasi na mawa bourgmestre pe akendeki kuna sur place pona komona ndenge makambo ezalaki toyo ka ndenge balobi liboso ya micro ya magazine poncho pasi makasi pasi ya botala parmi 9 personnes bazana simana ngai eza au moins na 4 jeunes et puis bakor musufu ezoya to eza na nzela toujours ba jeune komoni jour ya remise y compris le problème d'érosion. C'est de la même manière que l'eau, il faut que le gouvernement provincial, pas comme ça, message dans le gouvernement national, va réagir le plus vite possible dans Makambo et à l'érosion dans la commune, dans le sud de Selemba. Au besoin, on a besoin de Simananga, de couper l'eau, de canaki, de monter que ce qui va là, de Wolamanga, de Wolamanga, non. Les gens n'ont pas de problème pour tous les gens qui ont commis, y compris par érosion. Ma belle n'a pas déjà, ils allaient bien, ils ont ça qui ne peut pas retourner pour place, il y a bien, mais érosion et bouki. Et tous ça la peine au gouvernement provincial, il y a un peu d'érosion, il y a un peu opportuniste et profiter, ils ont pour ma badoune et pour tout le monde. Donc, mes sept dans les gouvernement provincial et national. Parce que la solution là-bas, il y a un peu bien. Et d'abord, tu as bien entendu, papa, le bagu, oui, tu as tenu bien entendu. Moula, tu as la maille placée qui est l'été. Donc, les autres ont la va à Pissot, la victime. En tout cas, maintenant, c'est une vidéo, pour ce moment-là, c'est une solution comme eux, la balade.
Tala, ndeko, il faut que pona kesika ya kufanda. Loko bandeko oyo babana ya kufanda na se ya ngomba. Tala siko ndenge mbule yeko mila bango nyonso pe bakufi. Pasi mingi na mutema. Topesika ka bakuraje bele na bafami nyonso oyo ezwi likama. Pocho, eleli. Totika la kaka kuna na komini ya Selembao na komisaria ya Selembao side e kangi muyibi ya Pustura stadi ba oba ibara na moto reportage ya Kiko Yosa na Evelyne Likunda. Kinshasa makambo wendi melangai elenge oye wozo mona ayena moto epa wewa koteka. Moto zanga ba dokiman ba monye sispe ba kena lombangu kofunde na la polisi ya Selembao Sud. Toyo kandenge ba peti explication li boso ya mikro ya magazine Poncho. Kome li biso ya tomoni nde komobali azoteka moto. Azoteka moto asolise. Tomoni nde komobali oyo azoteka moto. Azoteka moto apesi na pri $800. Eza moto ya 2 mois. Apre na koteka moto bazo kotuna e wapi mikanda ya moto. Mikanda ya moto ezo monante. En plus, tala ndenge agumbi plaque. Agumbi plaque na yango ezo monana te. Moye akoyeba numero ya plaque ezate. Azo pesa ka prix ya $800. Nde bazo ko debattre na ye. Mosombe azalaki sage, ayeko signaler na la police. Ke nde kwa zo linga te kelanga ya moto me ezata na mukanda moko te. Nde yango na to te maboko. Tozana ko identifier ye. Apesa biso adresse na ye. Apesi biso adresse a lokuta. Adresse à Pessibiso Ezalina, commune à Lemba, na avenue Bakona, numéro 13, Super Lemba. Na numéro de téléphone à Pessibiso na 082 0078 703. Kombo na Ezalika Songo Benjamin. Nde Azana Biso a na la police. Jusqu'à présent, identité na e normal les hommes na te. Ndeko o Monique ya Bungsi ndeko na zomo na te na kombo ya Kasongo Benjamin. Yeyo azali ana la police na sete ya armée. Aya, moto pa Monique ya Bungsa ki moto ya boxer rouge. Esele na 2 mois. Aya, numéro na ngo ya plaque toko laksa ya ngoyo. Ezali na 017 453. O ya ebi ka Bungsi moto ya boxer rouge. Numéro na ngo ezali 07 453. Aye la biso mikanda ya moto na ye. Awa na la police. Toko identifie soke za ye. Be preve ni mikanda. Toko pesa ye. Memo hibi ye. Owa hibi ke ndekone a zomo na te abungi. Owa bakanga kie ndekone a zali ye. Ndekone. Bana oye. Bana oye mamba moto awa eza pasi. Tozo mona pasi. Suto batambo ana ketch. Bako boto la kubanda vende zer. Suto na pene na biso awa na viraji. Pene ya re ya courant awa. En tout cas, l'état sunga biso a perso ta jeep. Sok te moya sa msale zali te batu ya ketch. Bazo ko boto la bana moto de grémater. Kolo baku tute. Lyo bananga ya suke ali bato boko somba ka moto ya kop. Tango lingo somba moto. Eza la na limero ya plaque. Eza la na mikanda na ngo. Soki bateke lyo moto, eza la mikanda te. Eza na plaque te. Mbongo esa lo mokusa. Tangu leta ako chao maboko, mbongo naonde ko kende efele. Bako zongi selao ata sanfrate. Seka vo sombelo ko moto, zala maele. Tala pe wako somba ona maboko ya nani, pena etanini.
Ce que sombi bisombe la sombe la, yondo ko perde. L'état zazo ve pour na ba onyonso. O pe nyonso ebi ko zo ibaka moto. Salangele, l'état zo ta la bino. En tout cas, pendant biso an arrêt armé to lembi ko kanga mi yibi a an arrêt na biso ya armé. To fani bo yonde ko oyo bo moto mona awa, aye na arrêt na moto oya sika ya 2 mois. Aye ko teke la grand frère sa zaki awa. Grand frère bike moto oyo za ya sika moto o yibiango. Et ça, il y a des moto qui ont été longues, qui ont été présentes, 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 Bako iba bakari bango suka suka bamona bango libanda susi na biso kaka batika la biso eto tumbaeka moto banyinge musu ba bamona bako banga bako iba lisusu te ya susi na to bomaka eli solo ne suka penda ba musu bazo ngosim tala kutu mokosi deja a lobinyoso oya sana mato ya koyoka ayoka oyo pasa na misu ya komona amona pona oyo tali kolo moto soki eza ayo oke na lombango na mikanda ba vérifier ozui moto na yo fin cop pocho et lobby. Kuna na pigeon na commune ya ngalie ma mvula oye beti na butu et sali ba dega kuna pe e bomi batu pasi pe ma wa reportage ya kikoyosa. Mvula oye beti na butu ya lundi ti mardi na tongo et sali ba dega moko grave. Banda ko ezindi e bukani batu bazoki msusu kutu bakufi. Neti awa na pigeon ngalie ma batu batandami boye et sali vraiment pas si mingi. Toyo kandenge population et le bili bosso ya micro magazine poisson. Non, Donc, il y a 5 ans.
kuna papa moko kufina mwana moko donc mbula batu batongili woloko to bayebika ba mninga na se bacha ba mabulu me baba bacha ba mabulu tie babio sana se kufi wana kufi donc trois to concerne le ministère ya urbanisme et habitants avant à copé sa mutu accès à Tonga il faut ba expert ba sala étude pour na koeba soki mabele ezali malamu tote po ya boye ezonga lisusu te to copé sa kaka ba courage bele na mabota oyo ezuli kama point show eleli Donc il t'accoune la commune à Maluku pour nous dire que la police est kangi kuluna ya ekiri américain au hasard nyoko la population ba côté qu'on a nenga osanate la police était maboko reportage ya Fabrice Dilonga. Bota la bango bien baza ba kuluna minene awa na commune ya Maluku baza ko nyoko la population butumo na nenga osanate bango. Ba operaka ba tiepe barrière na makadam mutu to koleka il faut tiki la bango mbongo to ebite soki ba komi ba policier to nini yaya na yango boy ba pebo kangake la police etiaki bango maboko ekiri américain na ekiri chopicho bango soki ba bandi bitumba awa na maluku yaya ezalaka nde benda bika boyo kilanga eloko oyo ka système ya gimbombi na mystique penza oyo ya gimbombi Bano yo, oh président na bango ba américain oh ba tsaka barrière ao yo le grand virus oh président ba américain nyonso oh ya kotoy virus c'est que ba bunda ka ba américain na ba shopping bano ba koma ta États-Unis te ba koma ta États-Unis te mais tala ba biloko ba ola taka nango ke baza ba américain yango lobi na butu na sali opération de la kangi surtout chef na bango yo virus ba ko tsaka barrière wana prince Muto le katé comme ça to kotinda bango pe aki des droits lokola ba bunda ka koto eza ba américain koto eza ba chopicho est-ce que un américain a cause wa drapeau ya Congo la tangona ka États-Unis mais bango bazola ta ba drapeau ya Amérique a wapona ni awa tozana frontière nazo considérer bango ba kuluna te nazo considérer bango ba criminel bato ba bunda na kwa muntu wana ndenge moko na bango sont des criminels baba kuluna te sont des criminels Tango ba otsa batu barriere awa bazo botola biloko bazaba kuluna te ils sont des criminels un américain akoki kolata loko ya Congo akolata drapeau ya Congo te na kati ya États-Unis mais bango bazola tango pona nini bazola ta ba drapeau ya Amérique pona nini koto ba américain kuna ba shopping il faut toi arrêter hémorragie wana Population na biso bazala calme. Biso moko tozali wana o ekoya pe ekoya. Lokola to sala musala ba américain nyonso bavanda ka na parking. Ba melaka ba masanga na bango na sia banzete wana. O ba bunana ba shopisho. Population ezala calme. Biso moko tozala basala bakisi basangisa ngwe bele. Bakende ko funda ndenge bazoke funda wana me bako kokate. Toko kanga bango kaka. Ah oui. Phénomène kuluna oyo na ville province ya Kinshasa to ebite soki ba kondia likolo baza kozulango mesure nini parce que trop c'est trop population et lembi phénomène kuluna awa na ville province ya Kinshasa parce que e komi lokola maladie moko héréditaire c'est-à-dire et si la kate OK eza malamu soki mokete il faut kuluna na ville province ya Kinshasa et si la bozulango ba mesure mususu o to loba kite biso point chaud to lobi ce n'est pas bon et ce n'est pas du tout bon Koka mwa messie a violé mwa nanae ya classe ya 12 ans zabon na 6e primaire et pesi pasi pe mawa kuna na komini ya ntele reportage ya Fabrice Dilonga Kambola na mokili omona makambo ya yandimela nga ike tozali awa na komisaria ya bibwa na komini ya ntele ndeko obo zali komona kombo na ye chambuyi azali messie enseignant c'est-à-dire Atangi saka mwana classe oyo ya 12 ans azana 6e primaire nzokande azoyé makangu depuis 2020-2022 OK azoyé makangu tangwa yaka mwana lobi apesa ki mwa ba 500 mwa ba 1000 azonga kanango na ndako soki ya ye classe après classe ya koti saka na bureau asali makamu na zanango besoin na yango la police etie maboko boyo kilangai eloko oyo
Ye moko pe chambui alobi ke abala ye officiellement kindo kite yokela ngai so ka lenyi akende classe avion le ka place onga na zalaki oh papa na ko kuza 500 francs te na hier deja ke ne futa ta transport ce qui n'est pas un sexe, la pêche. Ce qui n'est pas un sexe, les lots n'est pas un sexe. Mais il y a habité de l'année de Tokomina. Dans le sens que tout ça, la moussala, il y a que dénoncer bah, anti-valeur comme Oyo. Ça, c'est une, c'est vraiment une anti-valeur. Oh, tu as dit Nimayango na kati ya société T. Pona lingi azako te yabisa. Yebisa nga vérité to kobeta yo na bona to kobeta yete to kanga ye na yo kenda basale ya Nzambe basale yo délivrance. To lingi de ba relation na bidona papa wana esila. Yebisa nga vérité na za papa na. Mwana tala tali. Wandi miko yebisa nga vérité de mwana yebisa papa na yebisa. Nani papa wana kombo na ye chambre. Ah oui! Oyo! Toko senga kaka na bakondi ya la police, bosala vraiment moussala ki toko jisi kito parce que mwana ya 12 ans azana nou mineur, chambouy vraiment azako mérite penza ko kende parce que eza mala moute ko baby sapena bo virginité ya mwana batu ya 12 ans boye, eza ki toko se ki mokete. Ce n'est pas bon, ce n'est pas du tout bon. Eyo kani. Totika kaka kuna na komina kimbatsere pona ko bisa bino ke la police tie kuluna moko maboko oya bundisi policier kuna na ndenga osakana te. Reportage ya Fabrice Dilonga. Elenge oyo bozomo na tolo polele boya ko fanda aza kuluna mwana mabe aboya toli bakangie mbala ombala kasi modela bimela kana prison na komanda oya zolo ba eleke la kae. Yambala oyo bakangie en pleine action awa na pwesho ya visa oya maya ntanga. Asali mama na dega. Toyo kandenge ba temwa na komanda ba lobi liboso ya mikro pwesho. Bon probleme ya ndeko yo mese le journaliste. Baza azana mwana moko azana no mabe. Ste kriminel. Aza kriminel. Nga kutu na kanga deja mwana u awa. Swadi na ba ekiri na bango oyo bazana ba makambo kati wana. Na kanga ye deja awa. Na tindika ye pe deja kinda. Mais le lot na kokamwa na fani na ba policier awa nde bana moko ba yeko benga ote bazo menacer major nde na tindi belema ba keisi le terrain nde ba yekanga bazui mwana oyo quand même mwana ngoyo kuluna azoxi major na litoyi azoxi na munoko donc mwana marcho bo mpenza tabino moko na yebite comme ça problème ya major tantôt ça ka problème ya ba civil nde ngwana ba banga ka mais comme ça problème ya major na yebite mutako lukale tout témoin ya kokote la muta marque oboye ke batika ye po major a ko se charger na ye a ko landela ye po soke da ki civil azok sa civil a ko ma msu sa ki le droit ba ko so ba ko tika ende na kanga ka yawa ba kenda na ye batika ye ba so ba mbongo batika ye bona ye bitia major nenga zok si major soke ba ko lukake ya moye ke ba futa li su ba mbongo ya ko tika muta marque oboye po ngai na ye bika take soda ne na fandi boye makila na nga feta ngande na front na zamba. Makina nga mutokyo tangisango pa pa maboete mutulokola ebo e kuluna akeno kozokisa major bon chance pe mokonze pa zaina maîtrise azaina maîtrise ya ko maîtriser ya kangie biso toye to récupérer ndé toye na yawa okanga na kotali sa population na yebike population en tout cas bazana kimia kimia ezali na mabele o yangane na fandi boye na lingaka désordre ezala ta mukete na lingaka pe koyoka teke sika na zali ke na okake kuna bazo baobunda. Ngai moko na ka suivi makasi. Eloko na web saka population to fongola ka misu. Soki to moni ke bana oya mabe o bazo déranger bino. Bo lukale tout témoin bo zala ba numéro na ngai bo benga ngai. Bo benga ngai na koya. Er nyo so ke sa zota na mbula, ngai kuna mbula na kota ngai na mbula. Soki mbule bandika ngai moko na kota ka sile terrain.
même ta mbule bande bandate na kota kana patrouille ga ernioso ndena zabo dana bango tu nana bango déjà na alerte awa na fani na bango bango ernioso moi so ekoki na za na terrain na obaluka butu na za na terrain na obaluka na ligue population ya kimbatseke de baza la calme oya maya tsanga oyo baza la calme baza na kimia batambola pe na kimia ndenga ba mesala ko tambola ba agresser un officier supérieur un major ou ça la sécurité fierté ya mboka oyo oyo makila na ye ole tanga na front mais kulu nazo tangisa makila ya un officier. Vous voyez quelle désolation bano bazo semé na kati ya sika oyo et certaines personnes oyo ba ko kangaye ba kena ye a qui les droits ba magistrat ba avocat ba lembongo ba tikiye et par après azongi suna nzela pona ko bana ko traquer le sous paisible citoyen. Pourquoi bazo tika bango? Pour quel but? Pour quel intérêt? Un officier au kenoko kataye ngai naza victime na uti musala jusqu'à kana na entrée awa bazonga ba téléphone ordinateur nyoso ekenda na sac na ba document ya musala weza important pona nga ekenda ekenda biloko nyoso ekenda et muna bato ngo ba ukanga bango ba tiki bango ba kangi bango ba tiki bango bazo tika ka bango pourquoi sage eza ba jeune il faut bazo conscience parce que ba biloko bazo sala ezo rendre bango inutile na kati ya société bazo conscience ba yeko la misala ba centre de formation eza commanda o sali mosala kitoko boka nga bango kaka boye po bazo linga koyoka te peut-être na kachonde bakuto sa pocho elobi. Mama Elisa azali koyebisa na batu nyonso oyo bamonaki koko na ye na kombo ya Jefté Matondo kwa Nzambi oyo abungaki mokola lundi 12 décembre 2022 na ngonga ya 10h alataki bongo kilote ya pembe na Lacoste ya vert bafandaka na komini ya Selembao na quartier Molende na Avenue Kindinga numéro 65 soki bomoni Jefté Matondo kwa Nzambi bo contacter na ba numéro oyo 089 021 86 95 topé au bengi na 090 435 74 85 oya ko mona Jefté Matondo kwa Nzambi récompense ezali. Ah oui, retirada remontada de la sake to komina suka ya magazine na bino point show ya mukola lelo mardi 13 décembre 2022 oyo ngai Zakari Mwamba ZM tumba beret rouge na tonsa magine sengo ya ko presenter yango avec impact na feeling ya ko sarana te to zale bon na quelques pages roses à mes avant to dédié bongo édition oyo na mulandi munene ya magazine point show yena ni madame Pierrette Batinde Balobi DG ya PHB Cargo Import et Export yom toza na posa mutuke uta Dubai Kinshasa Dubai Tanzanie Dubai Angola sala confiance na PHB Cargo Import et Export ya madame la DG Pierrette Batinde moi si Nzambe moi si Pemba kota ngina nda kote peto pesi sumbote na honorable Sylvie Mulanga baba Balobi présidente pe au cadre ya ACP parti cher ya Jantini Ngobila mbaka le supreme le grand bac oyo azako kumbela kuna na Dubai na ndenga ko sarate ba wiba ressortissa tout topé bato tout ba congolais tout ba fanda na Dubai bozu molobeli na bino honorable Sylvie Mulanga oyo akozala bongo défenseur na bino na ndenga ya ko sarana te toza bongo na quelques pages roses awa joyeux anniversaire na Nemi Bahati Balobi Nemi Bahati vrai chéri mama ya bato ya Renedi na shukrana Balobi banda le kozala tombe na ndenga ya ko sarana te kuna o pesi mbwa mbwa boy pona ko célébrer anniversaire ya Nemi Bahati mwasi ya kitoko oyo atonda bolingo mama ya batu ya Renedi na shukrana lelo e kozalande tout fait tout flamme kuna na bandale joyeux anniversaire lisusu na Roger Kikani Tomatala oyo pe aso ko fêter anniversaire lelo papa Roger Kikani Tomatala Balobi mokondi ya bandale Balobi moto moko très bien na ndenga usante lelo délige ya champagne so ekeyi ezongi pour l'anniversaire ya le vieux Roger Kinkani Tomatala Balobi lelo nde lelo bandal ekozala tombe na ndenga usante mayele sadiki pe akozala toujours wana pointe pona ko contrôler toujours batu oyo bakoya pona ko célébrer anniversaire ya le vieux Roger
qui kani ceux qui bossent pas dans le bobo pesa merci nanduzi makonko azali bossi ma caméra assister bongo naye moko balobi fistongie singie si ba fiston mokondi ya monga fula o afandi sima solo kuna nanga ko sanate côté montage Becker Makante la papa na titan et bon côté réalisation finale ingénieur balobi directeur technique ya to sunga na télévision yenani ingénieur Wilson Kinzomba o ya afandi sima solo kuna nanga ko sanate. Côté internet, Finex et Chibangu, Mwana Moulouba Yamoulaï, Oya Salake, pour que vous soyez dans de très très bonnes conditions. Bino Baybouza Bongo éparpillé à travers le monde. N'a pas été bon, sans qu'il n'a remercié l'initiateur, le patron, à tous sur la télévision, le magazine, point show, yenani, honorable Léon Junior, Nembalemba, rapporteur, ville province de Kinshasa, les mieux élus district ya Tchangou, soif de servir, district naye ya Tchangou, na nenga ko sarnate. In God trust forever. Olobaki, trop on est si kayango, tande batio pembeni, loba li sousou.